Ngai na makambo ya Nzambe nadutaka te. Eh, na moto azalaka na appellation na ye na date oyo Nzambe atiela ye na temps na ye. Bato mosusu tokofanda me tokomona yango lokola aventure, mais parfois ya makambo ya solo. Je dis bien parfois, donc cela veut dire natie entre guillemets. Zo comprendre? Parfois eza makambo ya solo. Nandimi te église monene, église kimbanguiste, église oyo eza na respect ya makasi, église oyo na luzitu bakoki kosala baventure ya kobengisa moto loke edingo bapesa ye mbongo. Nandimi te mpo aya kosala bango base. Église kimbanguiste, est ce que yana besoin base? Lobi na oboye na Wenge nde bazala bango nyonso na Wenge nyonso en général baleka na Wenge Musica Maison Mère. Wenge Musica Maison Mère ya Werrason, numéro 1 na bango lelo eza Ferre te, emibale lelo Héritier te. Il te. Oh. Je te. Nalobi ya lelo, moi je parle de lelo. Lelo tola 2021, na 2020 te, 2019 te. 2021. Si te ba 2019 ba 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 nino ba Oleki nzela. Oleki nzela esele makambo. Lelo na 2021 kasi Ferre na Héritier te. Surtout boyango toya mitema mabe totie lelo ezalaki sur base de quoi baremettre ye trophée? Pourquoi? Meilleur artiste africain. Meilleur artiste africain, mais c'est na qui? Est ce que eza mbala liboso Koffi Olomide abima meilleur artiste africain? Oyo eza mbala liboso Koffi Olomide azwa batrophée, batrophée, je dis bien batrophée. Non, bato faut comprendre, eyoti koleka kala mingi te awa Koffi Olomide avec Diamond basalela biso eloko moko awa. Eloko wana, espace ya une semaine, ebetaki 3 millions de vues. Lelo oyo tozosola bekomi na ba 100 millions quelque de vues. Ce n'est que normal, ezobattre record. Koffi Olomide akobima meilleur artiste africain puisque sur les bases ya nzembo wana basali na Diamond nde ezocapte makambo. Soki JDT andimi koya, soki Selo andimi koya, soki Babindo Mabe andimi koya, y compris bandeko mosusu bandimi koya, yo sikoyo la Emelia Bamabialo. Emelia, grand chanteur, mpona bango nyonso moto aleki bango eza Emelia na JDT. Antichoc mami ozoloba ko. Kasi te, Emelia auta Wenge grand complet. Bo Emelia, yo ocompare na bacoste te. Boteni banso bachante bayemba première voix. Ah. Quand vous parlez que oleki moto ayemba, banso bayemba même voix. Amiral Chamala. Baba ténoriste. Alias Domingongo aza cour des grands. Po comment aza cour des grands? Banda koyoka ba surprise kapangala, bando ya bando mato, bando ko ba Pentagone, on comprend que Emelia na niveau na bango aza te. Ya ne mona ba JDT, ba cour des grands. JDT awuti Wenge El Paris. Ayembi ya Markedon. Ozo comprendre? Ayembi ya Markedon, ayembi ba couvre-feu, ayembi ba album ebele, ayembi Mulanga Malasi. Siko tchene ba cour des grands. Bongo te. Ndenge misiki esengaki Wenge kabwani, emelaki epa JB, JB esimbi te, mbala moko aye na Maison Mère. Ndenge ya indusa, emeli ya cour des grands, JDT cour des grands. Sikoyo bamikolo wana mibale, bacour des grands, baye makambo ya Ferre, yo Lacoste boye yo wana soki eza raison bidon. Apesaki raison na éclair, aza na album et surtout ana album oyo eza nano récent des volumes, aza nano censé ya kosala promotion album na ye na banzembo wana, tokokondane te. Aza raison. Aza vraiment ya totalement raison. Album ne eza nano sika, album ne ekutani na batokos de tokos de, talaka ne vitesse ya nango. Sikoyo Héritier mpe obwaki, alors aza censé ya kosala nano marketing ya album na ye. Bato faut bayeba banzembo na ye, faut alobela yango, faut alekela yango batv ebele. Parfois temps ya kokende kotravailler dans l'ensemble wana eza te. Bana Afrika, biso na bino awa na Congo Victoria TV, chaîne ya YouTube ya kitoko epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, so olingi base awa te, Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin. Oui, bavoisin Amiral Chamala bamela mai. Menatonga. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous capter en ce net moment. Bienvenue dans votre chaîne Congo Victoria, votre chaîne de proximité qui est là pour vous donner toutes les informations par rapport aux actualités. Vous le savez, l'artiste Koffi Olomide vient nous prendre le trophée Oyo. Et c'est passé de partout. On a vu les organisateurs Baouti fraîchement États-Unis à Howard, où il y a qui jusqu'à Kinshasa pour nous remettre l'artiste le jeune Koffi Olomide trophée par rapport au meilleur artiste africain Oyo Batubele, bah c'est de partout. On a aussi des actualités, l'artiste Fally pour le disque d'or Oyo c'est ici de partout. Même il y a des gens au bateau douté par rapport à trophée, il y a cet artiste. Mais nous sommes là, je suis pas avec, je suis pas seul, dans un invité là, Oyo Boyebe déjà au nom de Christian Sikou, anti-choc autoromécamment pour partager ma point avec lui, mesdames et messieurs. Laissez-moi vraiment remercier notre équipe qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous Guissolo qui est derrière la caméra. Merci aussi à vous Moïse le prof, Wassimbi machine à montage. Merci aussi à vous notre chef boss, le vrai et le grand pétrolier Dallas, JB Koumalouta, un monsieur très puissant, très humble. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois Evariste Abdallah qui me suit depuis Issa, sans oublier Ronsard Massa, ma partenaire officiel de cette émission depuis Tête. Merci aussi à vous, mon vieux Odilo Mampouya, boutique exemple à suivre, les seuls et uniques opérateurs économiques, Moko, au tout cas en Afrique centrale, mon vieux Chico, ma belle mamelle, l'ami personnel de Ferregola, j'ai des nuances, c'est mon ami Kenny West, garçon de la ville. Là, je vois Maraville Azula qui me suit depuis Londres. Joyeux anniversaire à vous, Maraville Azula. On est vraiment ensemble. Nabika, bah, champagne roulera bien ensemble avec Kenny West, garçon de la ville. Pour clore, Laurette Compresseur depuis Paris, Magali Wata, Nakati à Paris, Wana, Patricia Chung, l'étoile filante, qui sont le fond là, biso. Bah, mon anti-choc dans le monde mardi. Bonjour Christian Sikou. Bonjour Amiral Chamala. Bonne santé. Santé très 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 bien par la grâce de Dieu. Ndenge moto mbongo olobaka ya kitambo. Gino Kabintu Mwamba moto mbongo kitambo olobaka lege yondo mbenge amuyete le pété pété. Yana ba très bien. Donc c'est que bien. Yana ba très bien. Ouais, yana ba. Anti-choc le côté le na base na kitambo fiet na yo esika nga na yeba ba succès ozalaka nango. Na senti encore ma belle kitambo toujours propre. Ouais, kitambo toujours za kitatambola et le bi lever mavuzi. Kitambo za kitatambola so koti kitambo faut sentir les kitambo. Pour République pardon capitale ya ville ya Kinshasa banana na kitambo. Dans makambo te banana kitambo. Ba animateur banana kitambo. Ba grand chanteur banana kitambo. Dans makambo te na kitambo. Première maternité ça na kitambo. Donc ba ba première commune ya Kinshasa kitambo. Mais première commune ya Kinshasa yango te, yango na biso. Capitale la ville ya Kinshasa et banana kitambo. Que place ba belge nde ba yaka ba yo vanda, ba sali test Afrika. Vous comprenez? Ba vandi ba ke ba ko découvrir biso eloko esika cha pa ya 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 awa na na stele lo ya ba tse ke kona ya ya ah ta kombo kiminga ya na rappeler binongo. Donc ça dit au mona ke to na gare, to na maternité, to sala ba école minene, to na stade, to na cimetière. Pour cimetière liboso ya ville Kinshasa na kitambo. Eh monsieur ne bandi sima. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes là avec Christian Sikou, Anti-Choc. Moi, on a bu nos Oyo Bomessa dans votre chaîne. On va essayer de parler avec lui par rapport à quelques points des actualités. Christian Sikou, dans le autre bit, Koffi Olomide Mopao, tu as remporté trophée Oyo, délégation outil State, ben coupé ça y est, on a Kinshasa, il y a bateau pe bazo douter nango, ba Koffi Olomide à corrompre, monsieur bazo ndimate bika kinde za la bazana ba wana kin, ba seska baba wana pour que et malheureusement ba State mais na encore organisation et salami kin ba remettre Koffi Olomide pour na créer ka actualité comme buzz. Un mot par rapport à ça, est-ce que Koffi il est capable de faire ce strictement trophée oyo za vrai et outil State ba ye ba fouti avion pour na ba remettre Koffi Olomide trophée? Amiral Chama, on a fait ça débat sur trophée à Koffi Olomide, bah tout fois le combat est banane. Trophée on a Isaac sur base de quoi? Bah remettre le trophée pourquoi? Meilleur artiste africain. Meilleur artiste africain. Mais c'est un acquis. Est-ce que Zamba Liboso Koffi Olomide abima abima meilleur artiste africain? Ou Zamba Liboso Koffi Olomide azwa azwa ba trophée, ba trophée, j'ai dit bien ba trophée. Non, bah faut comprendre. Et tu connais kala mingi te awa Koffi Olomide avec Diamond. Bah c'est biso eloko moko awa. Eloko wana espace ya une semaine ebetaki 3 millions de vues. Lelo oyo tozosola be comme dana ba 100 millions quelques de vues. Ce n'est que normal, ils ont battre record Koffi Olomide akobi ma meilleur artiste africain. Puisque sur les bases ya ya nzembo wana ba sena Diamond nde so capter makambo. Ozo comprendre? Makambo mosusu tokoboya yango te, ngai namona ngango te, puisque biso bacongolais toboyaka makambo nyonso to. Koffi Olomide, c'est un grand artiste musicien congolais, c'est un légende ya mboka na biso. Donc soki kozala meilleur artiste africain, c'est eza mbala liboso te oyo Koffi Olomide azwa batitre wana. Donc eza biloko, eza lomesano, azwa ba 4 fois Kora, donc azwa batrophée ebele. Donc oyo kutu eya yango, namona yango eza nango eloko moko ya extra te. Oui, eza yango extra te, parce que amesa dala batrophée. Bongo Koffi Olomide, trophée bapesi bato bauta États-Unis nde ebangisa ye. Ok, c'est ça, bato bamoni yango louche. Christian Siku, si on cause clair, organisation et se faire déplacer, bazo avion kolonga site koya na Kini, bato bamoni yango louche ndenge esalami na ndenge Kini Koffi a créé juste papa actualité yango ezokamwisa bato, Christian. Mais amiral Chamala, remise ya batrophée, c'est toujours un groupe de gens oyo basalaka plateforme ya koreconnaître valeur ya baartiste. Ezalaka l'état te, eza te ke l'état moko nde bazwi batrophée baremettre bino te. Ezalaka groupe moko bato bakoki Koffi Olomide sur le plan tel, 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 lokola batrophée moko na mboka. C'est qui problème okende ti asali plateforme na ye mpona remise ya kopesa bato badiplôme de mérite. Ozo comprendre? De la même manière, bato wana na basondage na bango bacomprendre ke Koffi Olomide aza meilleur artiste africain pour l'instant par rapport ya tel tel plan, tel plan, tel plan, yango baremettre trophée. Ce n'est que normal. Et en plus, na Koffi Olomide, eza eloko obs rwanda okamwa yango te, parce que Koffi Olomide aza moto apampamba te. Si photo za clair, Koffi Olomide, donc c'est à dire azwi baremise ya batrophée ebele, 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 ebele. Biso tozwaka na kati ya Congo, toyebi kie Koffi Olomide azwi ba 4 trophée artiste de décennie, azwi ba biloko ebele, ebele, ebele. Trophée wana, mpo na nga, nayebi te soki bato bango mona yango, suka baomona yango lokola eloko moko extraordinaire. Mais mpo na Koffi Olomide, na ndimi te extraordinaire, mpe eza lomesono déjà azwa batrophée. Tu peux dire quoi des gens qui doutent de ces trophées? Koffi Olomide crée des choses par rapport aux actualités, ça n'a rien à voir à ce qui est tout le monde. Bon, amiral Chamala, ngai eloko na koloba na bato, je sais très bien, nous les Congolais, tozalaka na difficulté ondima bolamu ya bato. Comprendre? Donc kimotema mpe ezalaka lokola ndako na biso, tovandaka nango esika moko. Mais ngai na koloba na bato, bato bazwa nanu basala mwa introspection mwa moke, bame kozonga batala nano carrière Koffi Olomide. Est ce que bakokamwa trophée wana Koffi Olomide azwi yango? Non, eza biloko Koffi amesala déjà kozwa. Koffi Olomide a créé base, a créé soki nini, mais faut ozala mpe mayele, faut créer base, hein? Ozo comprendre? Obina yo solo moko nalanda intervention moko ya ex président na biso ya Sénat na nkombo ya vieux Alexis Thambwe Mwamba. Asala eloko moko kala, aloba par rapport à monsieur congolais abi Koffi Olomide, il fallait asala même politique. Pourquoi? Il est tellement intelligent, ayebi ndenge rythme ya musique ekende. Soki eza base, eza aza mayele. Pour tu dis parler Koffi à la politique, ça, tu veux parler quoi par là? Koffi asala politique, pourquoi? Koffi ajouera musique na ye lokola politique ya Mobutu wana. Moto alobango, professeur Thambwe Mwamba, oui, c'est-à-dire place oyo ayebi ke mopepe ya kote oyo aye, fa créer eloko moko, mopepe botya ye ka. C'est ça, baeloko oyo ezanga bato ebele. So mpe baKoffi Olomide na ndenge ya réalité, mais si basila kala, mais bazo rattraper kaka bana lelo. Ocomprendre ke ezozongisa bango na tableau. Onaka na bajeune ya mikolo. Faut comprendre ke aza mayele, ayebi business na ndenge otambusa yango. Akolinga te akwea, amataka mpe makasi te, mais aza toujours au top ka ndenge azala papa top. Ozo comprendre? Donc eza secret ou stratégie ya artiste Koffi Olomide, kozala intelligent ya koyeba eloko nini ozosala. So bato bakolobaka Koffi Olomide asali, acréé eloko wana mpona kocréer base, bon, tant mieux, wana bato balobi. Mais bato bazongisela makanisi bango, se bacomprendre que Koffi Olomide, trophée wana nde te kobangisa ye, puisque eza deya lomesano mpo azwa deya batrophée ebele. Choc totikali kaka na Koffi Olomide, grand mopao. Pour vous, Koffi Olomide areprésentaka nini pano particulièrement, Christian Siko, tant qu'un artiste, tant qu'un homme de média? Quelle lecture ça na Koffi Olomide? Comment na Koffi Olomide jusque là azo résister, akomobwaka babado, azo s'adapter na musique ya chaque temps, génération nyonso, il est capable de le faire? Koffi Olomide, d'abord, Koffi Olomide, c'est notre valeur congolais dans le monde musical. Lelo na kati ya mboka na biso Congo, ba valeur assurée oyo tozali nango na ba grand baza sute ebele basi bakufi. Lelo totikali na ba Koffi Olomide. Aza moto, ntango aza en vie, faut topesaki baéloge na ye po azomérite yango. Aosala fierté ya musique congolaise lelo libanda, puisque à part badescendant na ye, bapeti na ye, baJB na baWera, c'est Koffi Olomide oyo toza na lelo. Ozo comprendre? Donc c'est-à-dire biso bacongolais, faut tozala fier na ye, ndenge baivoirien bazalaka fier na oyo bamusicien na bango, ndenge bagabonais, ndenge bacamerounais bazalaka fier na oyo bango. Donc ngai naloba boye na bato, faut bacomprendre musique. eza état d'esprit. Musique eza faut lingango. Musique faut yeba eloko nini ozosala. Soki baKoffi Olomide lelo bazomaintenir basuccès, kozala toujours Koffi Olomide, po un d'abord ayebaki ke eloko nini azosala. Lelo soki Koffi Olomide azomaintenir kozala kaka na ngumbi kaka oyo ya bajeune mpe baa lelo, mpo akoti na baNaza, akoti na baFally, akoti na banani, aza kaka. Pourquoi? Ayebi musique oyo azosala. So comprendre, aza na vision molai, aza na vision ya aigle, ndenge Fally mibengaka. Koffi Olomide soki aza na bavision wana, Koffi Olomide acomprendraka ke makambo ya liawa sadi nde makambo ya lia fona akende boye nde eloko soki ezozanga bakulutu misusu yango oyo. So comprendre, mwa moke moto amekaka mpe mo apotana mwa moke moke Wera, mais sikoyo Koffi Olomide acomprendre vision. Wera apotanaka, par là tu veux dire quoi? Te, par là ndenge naloba nini, mpo na Koffi nana baopotana te, mpo musique na génération na bango sesili. Tokomi génération Fally, Ferre, Naza, Maître Gims, Dadju. Bongo te, génération bango nde esala succès yango te. Kisolo oyo, bon, sikoyo mpo oya onange na génération wana, mpo oyeba makambo nini osala. Jeu wana mpe mwa français musique, mwa french, mwa mélange wana. Eza jete yango mo baKoffi Olomide bayo comprendre. Ayeboka babado, abeti featuring Naza, abeti featuring na oyo nani, Ke Black, abeti bafeaturing na bato ebele ebele. Pourquoi? Ezongisa ye. Et en plus lisolo bafeaturing, baKoffi Olomide babanda bafeaturing lelo te. Koffi Olomide abeti bafeaturing depuis kala déjà. Abeta featuring na Pasi à l'époque. BaPasi bazalaki bagrand star français na rap. Koffi beta bango bafeaturing, mais aye soki koreprendre makambo ya featuring na ndenge ya désordre. Donc yango ezosala toujours. Bajeune artiste nyonso baba mikolo, Koffi Olomide featuring asala ba Innoss'B, tout ça. Yango ozomona ye esali toujours, azalaka toujours na osatire oyo agarde wana. Moi je dis bravo l'artiste, hein. Donc il faut topesaka ye valeur na ye. Aza moto apampamba te na mboka na biso, azomérite. Soki loyebi bapesa ye trophée wana mpo azomérite. Soki Diamond avandaki, akenga tala mpe baartiste ebele. Diamond abeti na Fally, abeti na Innocent, atali mpe abi na bagrand na kati ya Congo, nayemba de na Papa Wemba. Diamond abi te, cette fois-ci je dois appeler grand Mopao. Moni résultat ya grand Mopao. Bien écrit, baprend bien Double King. Abenga Double King, pourquoi? Acomprendre que Koffi Olomide aza légende, aza légende, c'est-à-dire papa na 3 jours 3 millions, eh. Salama te, chose étonnante. Yo mona ngo blague, 3 jours 3 millions, eza lipa na kwanga te. Zo comprendre, eh, sikoyo babiloko wana, ce n'est que normal Koffi Olomide a mérité trophée wana ya meilleur artiste africain, c'est ça. Voilà, mesdames et messieurs, les comprendre, c'est lui, Christian Sikou, anti-choc, mais c'est très très intelligent. Moi, je le respecte beaucoup parce que quand il parle, hein, vous sentez vraiment c'est un monsieur qui parle. Anti-choc, tu fais une parenthèse à Koffi Olomide, mais tout ce qu'il y a dans Koffi Olomide, un bon matin, on a réveillé, rumeur, on a circulé, au Koffi Olomide, moto azotindaka Niki, asala oyo nyonso asala mpona Fally Ipupa, akisa Fally Ipupa, Fally Ipupa azoki mpe bana te, c'est Koffi qui est derrière Niki. Un mot par rapport à ça. Amiral, Kinshasa, Kinshasa na esengeli mo Kinshasa balobaki amonanaka te. Donc Koffi Olomide atiki makambo na ye oyo aza nango, ana badossier na ye na baniveau ya tribunal, ana makambo na ebele ebele. Donc awa nde ozwa atindaka Niki mpo na Fally mpo abénéficie nini? E moto ozala mito bato fesala to amayele quand même, topasa na bande de l'école, sauf qu'un fou akoraisonne biloko ya bongo. Donc Koffi Olomide avandi na ye mpo akende kozwa atindaka Niki. Bon, Niki so alobi bongo nde esali nini? Fait rien du tout. Bon, tomata tokita, Niki aza mama bana Fally, vrai ou faux? Vrai. Sikoyo soki atindi ye mpo esa Fally nini? Elongola Fally succès? Non, ce sont des Crédibilité, valeur. Crédibilité, makambo nini? Fally aza na valeur, aza nango. Yebi combien de politiciens babotisa botisa botisa bati libanda? Combien de bato babotisa botisa botisa babota libanda? Fally nde so aboti libanda boyi mwasi, ekomi problème? Non, c'est un faux débat, c'est un faux débat. Batika kokotisa Koffi Olomide na makambo oyo. Koffi Olomide aza na temps wana te, aza na makambo ne ebele ebele, ana bacontrat na ye, azobule concert na ye ya New Arena fois kobeta na mois de novembre. Azo comprendre, azo rêve makambo ebele ebele, aza na bacontrat ebele ebele. Zongi mpe répétition. Kotambola soki 14 pays Afrique. Koffi Olomide azaka na temps na ye, akende ozwa Niki soki apesaka ye mbongo mpo est ce que Koffi akokosa moto abe na Fally? Fally mwana ye te. Soki Fally lo aza na succès, honneur eza na ye. Mopa moko. Na Koffi Olomide, on peut tout dire. Eza na papa kofuta mwana minerval wana mposa mwana azwa te, hein. Non, moi je ne passe pas, nandimi te. Est-ce que comprend eloko? Na comprendre eloko olobinanga, mais nandimi te, nandimi te. Pas Kofi Fally, Kofi Kofi akosa Fally eloko wana te. Te, nandimi te. Bongo asaka ye moko ye, ben Fally abima pa Kofi, baza mpe ebele te. Non, c'est l'artiste Fally Ipupa parmi bana Kofi, ye mwana aza oyo esika aza, c'est toujours Fally Ipupa. Fally nde amati, amati na ye ndenge na mwana mosusu tokotya oke quand même osa fierté ya Kofi à part Fally. Donc azambi te, Fally amati, mais Kofi aza na bana ebele mpe babimi, basala baalbum na bango, non? Basusuki babeta album, bamodoko babeta album, banani oyo nani. Pas honneur le roi Fally Ipupa. Oui, Fally Ipupa amati mpo azwi grâce ya Nzambe, esalaki akende liboso. Mais ce n'est pas dit que Kofi azalaka na bana kaka lokola Fally, non, non. Sans prendre banani badepucho savane basali, basala baalbum. Pas confort. Je comprendre. Donc cela veut dire Kofi na bana ebele, akanga motema. Pourquoi bana bapone directive na bango? Koffi Olomide reste toujours Koffi Olomide. Les jours Koffi Olomide akokufa nde histoire Koffi Olomide esili. Mais lokola Koffi Olomide aza en vie, donc qu'il fallait nani eza eloko ya empêcher Koffi te mpo azala Koffi, po Koffi azala déjà Koffi, akotikala Koffi. Ntango asalaka bakuku, Fally azalaka te. Ntango asalaki bangobila, badepiche bazalaka te. Ntango asalaki baétage ya suka, bato ebele bazalaka te. Ozo comprendre? Ntango Koffi Olomide asali ba apostolo, bakuku, bato ebele bazalaka te. Donc c'est là que Koffi Olomide, c'est reste Koffi Olomide. Kofi akovanda be, abeta nde banzembo oyo baFally bayembi te, abetaka banzembo kalakala, bakosala baplein chaque jour. Là, c'est vrai. Ozo comprendre? Tokoboya na basentiment te. BaFally baye na batemps moke ya Koffi Olomide, akomi okende na kosila. Koffi Olomide aza artiste oyo Facteur temps aussi. Nayebi papa, tokende emo juste toyema na kati ya Congo. Okoti na boîte, otamoi na fête, oyeka so nzembo Kofi ebeti te, fête ya elenge te. Là, c'est vrai. Kasi siko Confirme avec force. Bongo siko okoboya ye pwani? Faut tozala mite mabe. Ata moto aza mabe, être humain aza mabe, mais baœuvre na ye, faut tondima yango quand même. Zongo po tondima baœuvre na ye. Kofi aza moto akosaka na ye te, c'est un grand artiste, hein, c'est légende. Fally aza na ntina kotiela Fally bakali te, po Fally aponi directive na ye. Soki Fally osala honneur lelo, eza esengo ya Koffi Olomide. Ozo comprendre? Namoni te eloko nini bakoyebaka Koffi Olomide akozala derrière Niki mpo atindaka Niki, mpo Niki aza mama bana ya Fally. Ata afingi Fally ndenge nini, suka nango baka na bana, bana bakutanisa bango. Vrai ou faux? Ekasi sikoyo nini? Christian, votre mot par rapport à votre clan Kofi Fally Ipupa, quel message je peux lancer na bato oyo nyonso ba créer un problème entre Koffi Olomide et Fally Ipupa? Il y a des gens qui sont là pour créer des problèmes pour que Ebmaloa Koffi Olomide abetaka Fally ba 12 na CC pour clore cette situation. Bon, omoni, ba chaque fois monde ya musique eza monde ya bafu, eza monde ya désordre, eza monde ya monde ya kaisala oyo mo viogamba moko na moko ezanga na zomi mpo ekoka 1. Donc na ndenge na bango bamusicien, bana bamanière na bango, batambusa na baesprit na bango. Ndenge na bango bamusicien. Ndenge na bango bamusicien, ba 12 ezali, ba 20 ezali, ozo comprendre? Ba 32. Na ba 32. Na ndenge na bango bamusicien, bana bacatégorie nango bakendaka nango. Mais na ndenge biso toza batéléspectateur, nous sommes des fans, nous toza makambo ebele ebele totalaka, surtout biso bapanzisa yango, toza na coup d'œil na biso. Nga na kopesa conseil boye, je parle trop na bandeko na biso ya ba presse en ligne, biso bachroniqueur ba internet, y compris na yo na nga. Totika kocréer baactualité ya lokuta, totika kopesa makambo mosusu importance, totika kokabola bato. Ozo comprendre? Koffi Olomide aujourd'hui aza star audimat ya Congo. Zo comprendre? Oyo totikali na ye, so lelo akei awa, tokotikala na trop makasi. Papa Mbasa akenda, bajoski bakei, bavie Tabulai bakei, bavie Ndombe bakei, bavie Simon bakei, totikali na baKoffi Olomide wana. Zo comprendre? Bamadilu bakenda, Koffi ale totikali na ye. Faut tobatela ye bien, tovatela ye bien, mpo aza légende ya mboka na biso. Tozwaki Koffi motu te, totya mabe na ye te. Totala nanu carrière musicale na ye oyo asalaka mpona honneur ya Congo. Ozo comprendre? Bandeko na biso bajournaliste, il faut toyebaka mosala na biso tokende nini. Totika kokotisa baproblème si problème. Moto akoinvoke eloko kalobake Koffi aza derrière makambo oyo ya Niki. Bon, ngai en tout cas nayebi na ngango te. L'autre fois na tomona awa na ba YouTube kaka na yomona bakangi, basali. Donc disons, nayebi te so eza fausse information. Namonaki na Elenga Congo batie miniature ya Suleiman, hein? Suleiman asali plainte contre Sarah Tola pour makambo ya Niki wana, makambo aFally. Mais na kamwe yebisika makambo Koffi Olomide. Bon, na ndenge na nga nayebi ke Koffi Olomide aza na temps wana te ya kotindaka Niki mpo finga Fally, mpo ana intérêt to abénéficier. Un, d'abord aza nanu mama bana ye. Donc eza na bénéfice na ye te, eza mpe na intérêt na ye te. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y, comment c'est lui, Christian Sikou, anti-choc. Mon frère, oh, moi je le respecte beaucoup, mesdames et messieurs. Botika ko créer polémique entre l'artiste Koffi Olomide et Fally Ipupa pour que et ça la au nouveau penser Koffi aza les seuls artistes oyo apesa Fally Ipupa chance au Fally Ipupa comment on soit comment, c'est grâce à Koffi Olomide. Aza mwana ou aza papa, botika ko créer ba polémique. Koffi a tenté ya lolukaniki quoi que ce soit ne remet circuler Koffi, il veut toujours nuire Fally Ipupa, je pense pas. Là, ça reste à vérifier. Question Sikou, une chose étonnante, tout là tout la qui catcher na mboka na biso edingo moto na ngenge ake kamba Simon Kimbangu asambeli, abongoli motema. Il y a d'autres personnes ba douter nango, ba moni eza base. Toyebi église wana, baza église oyo franchement nga namona mpe babangaka Nzambe nde toyebi babaka Nzambe moyindo. Est ce que base nde toyebi bapasteur, tozala clair, toyebi ke bapasteur église de évangéliste, bachrétien, tokóma mwa biloko wana, ekóma pasteur akopesa motu mbongo, asali miracle wana baya vrai, parce que tokóma koremarquer yango. Mais côté bakimbangiste, moi personnellement, moi je doute. Est ce que eza vrai, edingo moto na ngenga bongo mpena motema, basali prière to ezaka bacréer mpe eloko na baéglise mbangiste mokota mpe na rythme oyo toyebi église de réveil basala? Amiral Chamala, je pense que question na yo eza vraiment vraiment question moko oyo ezotungisa mwa mitema bato ebele, si c'est réel ou pas réel. Mais moi, je dirais, à chaque fois, il y a toujours un début, il y a toujours une fin. Edingwe moto na ngenge, toyebaki biso nyonso tout champion d'Isaïe, grand féticheur, maître bamaître. Sa bato mitsopo na libumu. Ngai na makambo ya Nzambe nadutaka te. Na mutu azalaka na appellation na ye na date oyo Nzambe atiela ye na temps na ye. Bato mosusu tokovanda be, tomona yango lokola aventure, mais parfois ya makambo ya solo. Je dis bien parfois, donc cela veut dire natie entre guillemets, zo comprendre, parfois eza makambo ya solo. Nandimi te église monene, église kimbanguiste, église oyo eza na respect ya makasi, église oyo na luzitu, bakokosala baaventure ya kobengisa moto loke edingo, bapesa ye mbongo. Nandimi te mpo aya kosala bango base. Église kimbangisi, est ce que na besoin base? Église oyo bato barespectaka trop bango na bango kuna, donc bo Église kimbangisi baa na besoin base? Est ce que église kimbangisi baa na besoin bayebana? Non, moi je ne pense même pas. Tokende nanu ke tocomprendre ke Nzambe aza Nzambe. Nzambe aza asalaka appel na moto oyo alingi. Nzambe abengaka na moto ndenge alingeli. Faut tomona ke edingo akende église de réveil nde bocomprendre ke eza ya solo. Mais non, bango mpe yango kobeza makasi. Mais non, ce n'est que normal. Ye moko, je pense que botala na bavideo, akei na mwasi na ye en s'incliner, ozocomprendre, asali témoignage na ye, aketi na mai ya kamba, ameli mai ya kamba. Grave siku na kati yo te, il a cité le nom de pasteur oyo ya travaillé na bango mpona basala bamiracle. Mais edingo ane koloba depuis kala, il est travaillé avec beaucoup des hommes de Dieu, ça c'est connu. Parfois bakomona yango andolinga kotanga te mpona kogarder mwa crédibilité na bango, mais c'est connu, il a travaillé avec beaucoup de l'homme de Dieu. Bon, tosala nini? Mokili yango ezaka bongo. Mais lelo oyo Nzambe asepeli kobenga ye, ngai na koloba boye na bato oyo balandaki actualité wana, na bato oyo batalaki actualité, na bato oyo mpe bazodouter mpo na yango. Surtout kodouter. Comprendre, ngai na kosepela na kodouter te, comme so makambo ya solo, mpo bato loka baedingo so babongo wana, oyebi combien na lola Nzambe akosepela? Osakana te. Ozo comprendre, puisque baedingo basali bato mabe ebele. Ozo comprendre, baedingo bakisi na combien de bareaction na boma. Tala carrière edingo depa banda kati apasa kibo jeunesse ne nyonso na fétiche. Olelika na boulon. Ozo comprendre, lelo oyo Nzambe na age aza nango, Nzambe asepeli abenga ye mpo andimela ye, ayamba Nzambe ya Fumuki Mbangu. Eza mabe te, eza mabe te. Ya bayindo. En plus, ngai lelo nasepelaki, namoni ma na kati ya marche, aosala marche na bafanfare. Donc ngai nakodouter te na makambo wana. Donc nga kutu le contraire, nakumisaki Nzambe makasi, nayebika Nzambe oza vraiment Nzambe oyebi kosala makambo na lolenge na yo, c'est ça. Voilà, Nzambe aza Nzambe, ayebi kosala makambo na lolenge na ye. Mesdames et messieurs, franchement, moi personnellement, esala nga plaisir ya trop ya omona catcheur monene lokola edingo moto na nge oyo toyebi comment toza kuna te kolobela te se monsieur oyo asala na oyo asala, parce que moi je crois que edingo mabongoli motema ya solo, parce que je respecte cette église kimbangiste. Eza église oyo baza na baje oyo toyebi te baéglise mosusu ezalaka nango. Donc ça reste à vérifier. On va chercher aussi ces quartiers pour essayer de parler avec lui, toyeba mpena si c'est vrai to eza vrai. Mais moi personnellement Nazo croire que Edingwe abongo motema parce que na ndimi te église wana ekosala ba jeu moko mpona tomona Edingwe mpe azongeli kaka baaventure asalaka. Ça reste à vérifier. Yansi kuto continue beto chute no parce que bwana makambo ebele. Ken Piana Motadika su na tout suivi basala émission moko boye par rapport ya dynastie ya Ferre Gola, babi album wana ekosimba te parce que ba grand chanteur bazangi lokola ba Lacoste, lokola ba Héritier Motembe. Un mot par rapport à ça: pourquoi jusque là idée ya Ferre, il y a beaucoup de personnes bazoboya yango mpona kaka ya absence ya Lacoste na absence ya moto na te? Bon, est ce que Ken Piana na Botalikasu bango bapesaka to succès? C'est ça les problèmes. Bie bango baa banzambe? Non. Ken Piana na Botalikasu baza parfois na disons analyse na bango bakosala selon bango et mingimingi analyse na yango bocomprendre yango eza selon parti pris. Bakolinga te eloko ya Ferre ezala malamu, ça c'est connu, tokozala baignorant te. Ozo comprendre? Ken Piana, Motalikasu basalaka actualité ya Fally Ipupa. Ozo comprendre? Bakolinga te. Confirme yango mpena. Oh, bongo ngai mpe na journaliste lokola yo, bo makambo na aloba na kosi biso mona Ken Piana aloba bolama Ferre. Nanu te. Kasi alobaka ya Fally ti nani adversaire ya Fally? Mpe kuna bango mpe na bato mosusu balobaka makambo ya wana. Monde yango eza bongo. Yango ngai nalobi boye, hein? Dynastie ya Ferre, baoyo baye te bayebi bareseau bayeli te. Nalandaki Héritier Wata na awa pa ya Nati Lokole dimanche, apesaki raison na éclair. Aza na album et surtout ana album oyo eza nano récent, des volumes. Aza nanu censé ya kosala promotion album na ye na banzembo wana, tokokondane te. Aza na raison. Aza vraiment ya totalement raison. Album ne eza nanu sika, album ne ekutani na batokos de tokos de talaka ne vitesse ya nango. Sikoyo Héritier mpe obwaki, alors aza censé ya kosala nanu marketing ya album na ye. Bato faut bayeba banzembo na ye, faut alobela yango, faut alekela yango batv ebele. Parfois temps ya kokende kotravailler dans l'ensemble wana eza te. Raison Héritier eza valable. Oyo confirmé. Oyo ngai na confirmé, oyo ngai nalandaki, namonaki quelque part aza na mwa raison. Raison ya Lacoste oyo alobaki ke ye Ferre koosangisa bango bongo te, ye faut abengi asala featuring, eza raison moko eza bidon. Bidon, bidon dans quel sens, anti-choc? Obandi obeta bafrappe no bidon. Ye mpe mpo na nga mpe namoni raison eza nango valable, nga mpe mpo na nga. Nalobi noke eza raison bidon na ndenge mabe te. Je critique pas l'artiste Lacoste Mketonga, mais raison wana, moi je parle les raisons oyo alobaki eza raison bidon. Donc nga nakoya tosangana te mpo ngai fana beta featuring na Ferre ye moko. Bagrand chanteur. Soki JDT andimi koya, soki Selo andimi koya, soki Babindo Mabe andimi koya, y compris bandeko mosusu bandimi koya. Bon, ye sikoyo Lacoste Emelia Bamabialo. Emelia grand chanteur, mpona bango nyonso to moto aleki bango eza Emelia na JDT. Anti-choc, mami ozoloba ko. Kasi te, Emelia auta Wenge grand complet. Bo Emelia yo ocompare na bacoste te. Boteni banso bachanter bayemba première voix. Ah. Quand vous parlez que oleki moto ayemba, banso bayemba même voix. Amiral Chamala. Baba ténoriste. Alias de Mingongo aza cour des grands. Po comment aza cour des grands? Bando koyoka, bando koyoka ba, ba surprise kapangala, bando ya bando mato, bando ka ba Pentagone, on comprend que Emelia na niveau na bango aza te. Ya ne mona ba JDT ba cour des grands. JDT awuti Wenge El Paris. Ayembi ya Markedon. Ozo comprendre? Ayembi ya Markedon, ayembi ba couvre-feu, ayembi ba album ebele, ayembi Mulanga Malasi. Siko tchene ba, ba cour des grands. Bongo te. Ndenge misiki esengaki Wenge kabwani, emelaki epa JB, JB simbi te mbala moko aye na maison mère. Ndenge ya indusa, emeli ya cour des grands, JDT cour des grands. Sikoyo bamikolo wana mibale ba cour des grands baye makambo ya Ferre, yo Lacoste boy yo wana soki eza raison bidon, aloba raison mosusu, raison ke nga mpona beta na Ferre featuring. Ah, tosola ya mo mpe bien te. Tu peux dire quoi, les gens batraiter Lacoste orgueil? Mais c'est l'orgueil. Elobi ta masala ngai, masala ngai décor, masala ngai décor à théâtre, c'est l'orgueil. Mal placé. C'est l'orgueil, c'est l'orgueil. Est ce que bato baye obeta, baye obeta pa Ferre wana, Ferre aleki bango na makambo bien, Ferre akiti bango? Non, eza nde tobenga na lisungi ye nde nini yaya yaka na tosana eloko moko boye. Eyo benga bayaya take bayaya. Ayo benga na émission na ya tosala mwa analyse so natiaki monene mo teke yana wana importance te, po audimat ebima wana eza audimat mpe esala bango nyonso. To nayesaki eloko moko, moni Wenge nde Wenge ya Wenge maison mère nde bazala bango nyonso. To moto aya numéro 1 ya Ferre Gola, après oyo alandi Na Wenge wana, na makambo ya succès, Héritier. Sikoyo yo oyo boya Ferre poani. Ntango ti Héritier otiki bakulutu wana bamona mpe nde etikala susu mwa ja. Papa, toa na kati ya Congo, toa na kati ya Congo, toloba makambo ce qui est réel, hein? Ce qui est réel, maison mère. Nde pene eloko wana olobi. Nalobi na oboye na Wenge nde bazala bango nyonso na Wenge. Nyonso en général baleka na Wenge musique maison mère. Wenge musique maison mère ya Werrason. Numéro 1 na bango lelo eza Ferre te. Ya mibale lelo Héritier te. Bill te. Oh. JDT te. Nalobi ya lelo. Moi je parle de lelo. Lelo tola 2021. Na 2020 te, 2019 te. 2021. JDT ba 2019 ba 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 ba, ba nino ba Oleki nzela. Oleki nzela esele makambo. Lelo na 2021. Kasi Ferre na Héritier. Surtout boyo to amite mabe, to te lelo. Parfois pe lobi ko za ko zo pour la coste pe période mo tanga bimisa ki ki ngongolo na ye wana. Ezaki danger. Sans prendre. Mais elingi koloba te ke soki Ferre Gola abengi bino bandeko na ye, puisque baza famille. Abengi bino boya bosala mo eloko moko boye par rapport à laquelle moi Indus ya Wenge zonga bobeta mo eloko moko boye nde elongoli oki Lacoste bien elongoli oki JDT bien elongoli nini. Soki bana mai ba comprendre que notre photo tcha pona makambo oyo. Yo boya poani. Le le poko kosala besoin Ferre. Awa c'est le Scram abenga Ferre babeta Wenza Minzemba. On est featuring non? O Lacoste asengaki. Na pesio kasi. O Lacoste alingaki. Na pesio exemple kasi te. O Lacoste alingaki. Lobi lobi Lacoste pe ozana besoin ya Ferre aya kobetela nzembo na mona ye. So featuring o ya bara featuring. Kasi soki ka Ferre abo. Oy mélange wana. Okoboya mélange po nini eza idée initiative ninga zui. Eza initiative ninga zui yo boya mélange pourquoi? Liboso to ando betela maison mais ça mélange te. De so yeyo ça mélange c'est que à l'équipe à Lacoste, à l'équipe ba JDT. À l'équipe à Céléo. À l'équipe ba Bindombe. À l'équipe à Serge Mabiala. Yanga boy fiti aboy ni na. Papa to tika ba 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 faux débat bonga pam pam bana. Ngai ba biloko so ba chose encourager te. Faut to aider artiste na biso. Muninga Ferre Gola ndeko na soka sale loka benyo ya koyemba boyo yemba ensemble. Yo siko boyo ko yate bon exemple siko so ayete. Est-ce Ferre na manka? Ya na manka te. Banzembo Ferre sala ka o nyonso sala ka succès. Lacoste mtazana na kati. Te? Mais tu peux dire quoi, il y a d'autres personnes, tout le monde, ba Gaulois, ba so, ba Ferre Gola, nga sa, ba coup de pouce, ba sila, nga la musa, bon, peut-être, nga yoke pe loko, nga nga l'un des raisons, oya, boya ki. Ferre Gola, nga sa, un coup de pouce, te, ba sila pété. Et ça, nga idée, moninga zui. Pour ba sila pété. Ba Gaulois, ba solo, ba bongo. Non, wana ba Gaulois, na bino ne ba Gaulois, ba bongo. Lacoste sila te. Ça fait pas ma raison, peut-être Lacoste, c'est pas mon ami, peut-être ça, la Giona, parce que mon ami, là, ok, la rumeur, ouais, nous Wana circuler. siko, wana ça complexe. Complexe d'infériorité. C'est la vie. Oui. Pourquoi baninga baye? Gilles était ça banzembo, Gilles était auto beta acoustique et beta ya na succès. Est-ce que Gilles était ko banga faire? Aye, pour avec succès faire ça faire ya nga Gilles était ça nga Gilles était. Bill Clinton aye ayebi ke makambo na ngesa nga Bill Clinton, c'est le ayebi ke makambo na ngesa c'est le yo. C'est une complexe. Si photos sont claires. Yo koloba ke, De la course, c'est un complexe. Na, na lobi, eza complexe d'infériorité. Pourquoi na sens nini? Na oyo lobeli, ba golo lobi ke ba ninga ba sila. Mais moi je dis non, ba ninga ba sila te puisque Lacoste, azala makambo na ye, abetaka musique na ye, asala ba succès na ye, asala ba plein na ye, na ndenge na ye tant que Lacoste. De la même manière JDT asala makambo na ye, abetaka makambo na ye, na ndenge na ye JDT. Bango na bango nyonso tuni basala bana bato na bango. Soki initiative wana moninga mosusu azwaki yango abengaki moninga mosusu, so bayaki te, ndenge eza problème te. Mais loko ezalaka Ferre, po aza na succès, bomona mabe. Yango musique congolaise eko évoluer te. Eza ko évoluer te. Pour clore na sujet oyo, to, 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 bakisi so Kabose Bolembo, Kabose pe aza te, il y a des gens qui parlent Kabose, c'est lié à Ferre Gola azwi te parce que aza musicien ya C. Yango Ferre Gola azwi te, un mot par rapport à sa question. Bon, moi je dis non, Ferre Gola azwi Kabose te pour Kabose aza musicien ya C, non. Ça c'est faux. Pour Kabose asala ba espoir, hein, boyebi Kabose pe aza artiste ya lelo te depuis ba big star, hein, et pas vena biso Defao ti Kabose aye aye mais ça m'écoute aye pas vena biso Bozi Bozi papa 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 ndenge aye kokoma pa wera wera ti lelo pe Kabose asala ba voiture sans monteur asala ba makambo nango bomonaka. Sauf que Kabose avec Ferre Gola ba ba contasier, c'est reconnu. Bana ba contasier na bango oyo e bayokanaka te. Toyebi yango très bien, ezalaki makambo ba, ya ba ebimaka makambo ya ba, ya ba, ya ba acoustique. Kabose aboyaka acoustique affaire. Ferre pa boyaka acoustique Kabose. Ce n'est que normal soki Ferre asali eloko na ye abengi Kabose te, to trouve yango mabe te, puisque bana ba contasier bango mibale esimbaka te. Vous comprenez? C'est comme si créer une polémique na bango hein, si on... Mais c'est ça, yango elingi koloba te ke Kabose aye te po ayebi te. Non, Kabose, c'est un meilleur chanteur, c'est un grand bosseur, bossera bien. Mais sauf que bazala ba contentieux na bango na Ferre esimbaka te, raison pour laquelle Ferre mo abenga ye ezati. Comprenez? Donc, dans ces cas-là, Ferre Gola atali na ba pion oyo bazala na bango bien na kati ya Wenge Musica Maison. A sélectionner. A sélectionner, Ferre azalaka bien na Celeo, azalaka bien na Bill, aza bien na Babi, aza bien na JDT, azalaka bien na Lacoste. Wana nde tobeta lisolo na ye sikoyo, aza bien na bato ebele. Non, matanga Lacoste, c'est Ferre Gola ya. Oui. Lacoste akufaka na Kini. Soki Lacoste abona ye, abokaka mpo aza moto. Mais en réalité, na teke Lacoste akoboyela Ferre eloko wana te. Sans pas, eza idée moko génial, c'est idée à féliciter. Na génération na bango, bazwi, basali idée moko boye, babeti mwa nini wana. Fallait kutu nde vieux Werrason nde asala yango moto ya liboso, mais Ferre arattrape idée wana. Eza mpe mabe te, ezaka lokumu ya Wera po bana wana nyonso babimi na nsima ya Wera. Ozo comprendre? Eza honneur ka ya Wera, baya baseconde masala bango. Yoka si succès Ferre esimi mpa na bango te. Ferre aza dala succès, ba album kome Ferre abeta esimbaka. So neti Lacoste ayembi te nde Ferre azwi manka na album ya Dynastie, je ne pense même pas. Merci beaucoup, Christian Sikou. Mesdames et messieurs, c'est lui, Christian Sikou, Anti-Choc. C'est lui notre invité au toujours partagé, bientôt chuté. Anti-Choc, j'ai suivi Karine Mokonzi depuis bah, début bandi entre Fally Ipupa. Et ils ont subi, on a remarqué, il y avait une silence, Karine Mokonzi a le battu, mais cette fois-ci, Karine Mokonzi l'a parlé. Apesi point de vue par rapport il y a Innoss'B na Fally Ipupa. Fally Ipupa aza grand, asala oyo asala oyo, Innoss'B jusqu'à la salité, mais naki lelo, naki sikoyo, Innoss'B aza grand artiste, azo mérité ba respect oyo tant qu'il y a un artiste aussi, il est capable de mériter. Chose grave, attaquer ba warrior nyonso ya Fally Ipupa. Abi soki lelo o polémique comme entre Fally Ipupa na Innoss'B, c'est grâce à ba warrior. Afini kutu ba warrior ya Fally Ipupa baza mayele te, parce que bazokita Fally Ipupa, bazozwa Fally Ipupa na ba bêtise ya Innoss'B, balatisa yango Fally Ipupa. Innoss'B asala eloko, bango bazolobaka eloko Innoss'B asali eza clash vers l'artiste Fally Ipupa. Or que Innoss'B asalaka ntango yango ba Fally Ipupa te, bango moko nde bazopota artiste na bango buzoba. Un mot par rapport à ça: est ce que Karine Mokonzi alobaki vérité to Karine Mokonzi, il y a des gens qui disent Innoss'B alesi Karine Mokonzi mbongo mpo aluka akita baoyo ya Fally Ipupa, oyo basunaka Fally Ipupa? Amiral Chamala, je pense que mon tato sala ba analyse, hein, tato sala ba hypothèse, ça dépend de la personne à laquelle la manière ozo réfléchir. Maintenant, ça dépend na ba téléspectateur oyo balandaka biso na bandako, ba comprendre pe na makambo ozoloba. Karine Mokonzi alobi aza na raison toi. Yango na okende na ba détail. Makambo Karine Mokonzi alobi, ça engage que elle. Ba propos teni et engagé ka ye moko. Bon, kasi na letienne nga na koloba be. Eloko Karine Mokonzi akoloba, selon moi, analyse na moki asali wana, o comprendre quelque part akozala mwa raison moke. Na sens nini? Innocent aza leki pa Fally. Innocent asalaka miziki na ye lokola bajanspili, ozo comprendre? Mais tout d'un coup, bato bakoma kozwa Innocent, bakocompare na Fally. So bolandi bien, omonaka bato yango, ce sont bafanatique ka ya Fally. Pecho aza impoli, Pecho azomanke Fally, Pecho boye, zalaka wana, zalaka wana. Soko est ce que ntango abi zalaka wana, bataki koma moto? Même pas, même pas. Yango l'autre felo na lobai nao, soki bazwi, babeti aigle lance, est ce atangi koma moto? Bon, sikoyo naki Fally na ye moko nde nayebeni Fally kipaka kokolo yaka makasi. Fally akipa makambo wana te, à part bafanatique na ye nde baloba bawario na ye, parfois akota na boso babongo. Mais nous oublions que eza eloko oyo ezofaire diminuer artiste, tokokomisa ye na rang moko na Innoss'B. Là, c'est ça les problèmes. So comprendre? Donc analyse ya Karine Mokonzi, quelque part akoza na mwa raison. Quelque part, je dis bien quelque part, akoza na mwa raison. Pourquoi? Fally, c'est un star ya monene. Fally aza n'importe qui te. Fally aza donc aza mystique. Fally aza mystique. Na totala, toposte eloko moko awa na Instagram na ye, apaye montre ya Frank Williams, 100 000 euros. Fally Ipupa. Montre? Montre, oui. Bokota na compte na ye, apaye montre nouvelle collection 2021, 100 000 euros. Ah, bongo bongo moto abongo bafali bino okocompare so na makambo so ya buzoba. Moto akosomi montre ya 100 000 euros, montre. Mais est-ce que idée okozala nango, si je comprends bien, akosala sensibilisation te na bawarrior na ye, batika se comporter bon vers cet artiste Innoss'B, pour que tout le monde ape kimia moko ezonga, amérité crédibilité na valeur ne tanke Fally Ipupa Aigle? Te, kosala sensibilisation na bawarrior eza mwa mpasi, puisque fanatique na fanatique aza na façon na raisonnaka. Eke na moto mosusu oyo bandolobaka likambo Fally sikoyo akobeto wana, mais moto mosusu akoyeba likambo Fally sikoyo, ayoki mpe critique osali, azwi mpe amemi yango na base na bango. Ah, tala kuna kuma place baosala critique, faut tokamela koto. Donc mutu na mutu aza na manière na ye oyo araisonnaka par rapport à makambo na ye. Agissement. Na baagissement na ye. Donc moi je pense que eza ndenge kaka Karine Mokonzi alobi wana, eza mpasi, mais ce n'est pas tous les warriors nde bakapeteselaka makambo ya Innocent, bakomisa nde mwana Fally. Fally aza ye na Innocent mosika. Zo baFally baza bato mpe basali baInnocent moko coup de pouce, babima, tomona bafoto, tomona baimage. Ozo comprendre? Alors soki Innocent lelo akoma kozwa moto makasi mpo bino bafanatike, soki bawarrior bokoloba bobengaka wana, bokoma kos'accaparer na Innoss'B, yango epesa ye d'excès de zèle. Mais Innoss'B na ndenge ya ndule lelo, baInnoss'B baote mpe kosaka na bango te, puisque baosala baexploit. Ozomprendre? Abeteli oyo na ye, bapesi na ye, ezala moko mibale esimbaka. Donc en fait ebinemaka, bana balingaka ye. Oloba nini? Oloko oloba na te, aomérite honneur. C'est ça, Karim Mokonzi quelque part akozala na raison, oui. Opesi na oyo raison, ana raison. Na, quelque part, je dis bien quelque part, pas raison à 100%. Quelque part akozala na raison par rapport à analyse na yo. Omona so na début afana bana na bi ba analyse tosalaka un d'abord ezalaka mpo na biso particulière. Analyse na ngai yango te ke convaincre moto azotala ngai. Alors moto faut comprendre eloko na oloba, abeti sikoyo calcul ate eloko moto aloba oyo alobi bien, alobi mabe, alobi nde bato baretenaka makambo bongo. Donc mpo na nga, na analyse Karine Mokonzi asali yo na bi, quelque part akozala mwa raison par rapport ya analyse ya moki asali na Fally. Ye moko akalkulaka Innocent te, ozo comprendre? Innocent akalkulaka Fally mpo ayebi ke Fally aza grand, ozo comprendre? Mais sikoyo bawario bazwaka makambo ya Innocent, bakomisa yango nde mona Fally. Yango moni ezala ko bakomi na guerre d'esprit, mais or en réalité na Fally ye moko na isi lomo Fally akosoma montre 100 000 $, comprendre? Aposta yango, bisenga mbongo yango oyo bosiko baartiste bongo yo otie na banani. Toshite no anti-choc, tu peux dire quoi par rapport à Sarah Tola quand il a encouragé Niki par rapport au Niki azoloba Fally pas occupé bana te, tout ça? Un mot par rapport à son message Fally pour pas lancer par rapport à presse ou à le na négativité, à arrêter par justice. Sarah Tola, naseki susu, namonaka ya posta biloko to na statut, namonaka monaka ye. Ngai nakopesa conseil be, ma sœur, tu vois, monde na biso ezo kointerdire biso mwa mingi kokota vie privée. Privé, lobela mama musique ya moto. So comprendre, tu es ma sœur Sarah Tola, oyebi tozala banuméro ya baWhatsApp, malgré tokomanaka pas suivant, mais essaie mpe de se réserver mpe na makambo oyo aFally na nini oyo na vie privée na ye. Mwana mwasi wana Niki aza mama mwana na ye, so babota bana combien? Mibale. Donc faut ozala mwa baréserve kobima mwa makambo wana, babeza wana. Toluka yango, toluka yango ya mwana ndenge mwa mwa bien, pas na bavie privée ya bato. Ozo comprendre? Eza bien te, eza bien te. Yozokasa ozosalir artiste, mais le contraire, polémique wana eyeleka na Kinshasa. Yo kasi bata Cameroun baa na ntina nango, na Sénégal baa na ntina nango, na Kiba baa na ntina nango, baplace Fally akenda baa na ntina makambo ya soki nani Niki baa na ntina nango te. Bango bamona star Fally. Alors tomeka kose réserve mwa moke, topesa baartiste ya so valeur oyo baomérite. Eza vie na ye privé. So aboti bana 10, mama mama, eza vie na ye. Ese Fally mpo baza moto ya liboso abotala mwasi akabwaka na ye? Ebele. Toza ebele. Ngai navandi, nabotala mwasi nakabwaka na ye, eya fin. Oh mais oui. So mère mosusu apale. Oui, ozomprendre? Nabota mwasi nakabwaka na ye, vie eza bongo. Soki bo soki esimbaki te, Fally avandaka mpo mwasi asungaki na vie? Kamwe. Non, esimbi te, esimbi te. Apréféré mwasi aza ne sikoyo par rapport à ma vision na ye aza nango. Alors nana ketchup. Oui, alors tolongwa na baillusion wana ya kokotaka bavie privée ya baartiste na biso. Eza vie na ye privé, bana wana aza bana ye, ozomprendre? Ntango akenda kotika mbongo bana, yo ozalaka te, ngai nazalaka te, ozomprendre? Bima na makambo wana. Oza ndeko nanga mwasi, makambo mosusu yo olata osinga na kingo boye pamba, or eza no oyebi na makambo mosusu ozosala te. Quoi, des gens babilo ya concentré na promotion mobali na ye Diego, mais azo se distraire na mama musique ya bato bane. Promotion disque ebimi, ezosimba te, même na télé ezoleka te. Ola créer ma promotion, mais ya se distraire par rapport à makambo baFally. Dans ces cas là, moi je dirais à chaque fois na Diego Milito sikoyo nde faut ayedaka ye te. Nde aza nini? Babi Diego Milito aza lâche. Diego Milito ayedaka ye te. Moni nde toala na kati ya bafoyer. Basi faut aider biso. Même nga, ma femme, des fois loba nanga, ah, mobali na ngai, faut faire attention na ba analyse, hein, ba analyse biloko mosusu bolobaka, omona otouche plan moko boye eye comprendre. Tu vois, biso mwasi faut aider mobali, mobali faut aider mwasi. Diego ayedaki te. Diego faut aider, c'est que, oh, mais on a vie privée ya moto, ata bana na okipe bango te, ya yo nini? Atika aloba mama te, mais Mais non, eza vie privée na ye, bana ba bana na ye, mwasi mwasi abota na ye. Yo kasi lelo na kifali so biazo anike na lelo so atia ezimi mosusu nike akoboya. Aboya te mbangu. E kasi, allez-y comprendre, atika ba atika biloko wana. Atika biloko wana, même gono c'est fort, hein. C'est pas bon. Ah, pasteur Denis Lessi. Akomi grand sapeur, mona ngete na défaut. Namonaki grand prêtre. Nayebisi yo, naboma biso mabe. Nayebisi yo na tuna mais pasteur Denis Lessi ngoki na biso. Comme sous sapeur. Abeti butu wana ya tugai mais il faut. Nayebisi yo tala amiral. Pardon. Tala. Otokotele. Ah, nayebisi yo, nayebisi yo ngabe fona luka ye fo nayebisi yo. Nayebisi yo ke butu wana vie Denis Lessi. Yebisanga nano. Okomi sapeur. Ah, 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 ah. Chaque tochité na yo, vraiment nous sommes arrivés pratiquement à la fin pour clore pour ma RAM. Un mot par rapport à RAM. Christian, Tolé, Tolamouki, RAM. Et kokata bato ba crédit, mesdames et messieurs, donc na biso ville eza kinya eza tombé. Un mot par rapport à ça. Amiral na poni na fanda na ngoyo tombola ngai. Mama Esther Kalanga na vandaki na nga batomboli ngai. Moto ambongo kitambo Dino Kabintu na vandi na nga batomboli ngai. Zozo Luanda Pati Luanda na kati États-Unis na vandi na nga batomboli ngai. Yoka sikoyo lisolo ya RAM. Amiral, c'est quoi le RAM? C'est ça. C'est ça ngai sikoyo lo fona nangi bato ba ko comprendre moi moke. Amiral to na kati Congo awa makambo ebele so simba na te. Webi, ah sikoyo na loba sikoyo na loba sikoyo take ngai naza pe naza moko militaire IDPS. Naza moko ya ba fanatique ya Fatshi Tshisekedi. Tika boye, oh. Oui, nazo loba ngo vérité. Sikoyo na na s'adresser sikoyo na communauté ni surtout congolais boyo kana biso nanu. Toke na si plan normal. Makambo ebele zo simba te. Ba mbongo eza nanu te. Ozo comprendre? Mito eza nanu pasi, ba biloko mati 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 mati, dollar emati te. Tout d'un coup tovandi ba elibiso lisolo ya RAM. Bon, RAM wana ba elibiso sikoyo. Un d'abord, po bo me, bo, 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 bo kotisa bato na, na système automatique ya makambo ya kokataka bato ba crédit. Toboyi te, tokofuta impôt ya téléphone. Mais faut bo expliquer nanu population bayeba nanu elakisi nini. L'objectif. Objectif yango eza nini? Toyebi na makambo ya banzela nde bato bafutaka ba vignette ezalaka mpona babongisa banzela. Bon, sikoyo mpona biso intérêt na biso RAM wana eza nini? Intérêt na biso. Oh, ba, nalandi mission moko balobi oyo te eza mpona ba téléphone ya pirate kota. Oh, obi depuis mbula nini téléphone ya pirate koma kota na mboka oyo. Yo téléphone ya pirate kota te na États-Unis ekotaka. Na, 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 na France ekotaka. Bon, ah, on est ekota te. Omona ke ezalika malukuta. RAM wana. Papa, balie ngai 8 $. Tika boye ko anti-choc. Je te dis, balie ngai 8 $ ya ba crédit. Bakataka so tie crédit limu. Tie crédit elie. Hier ya lobi na kelengi na Orange. Na Tex Africa na ko silika makasi mais ndenge ninga na ko tsaka ba crédit, moi na activer internet eza te. Donc avant na activer internet faut moto atindela nga méga. Donc nga mo moi na activer ya te, moi na activer ba appel eza te, donc na komi limité. Je me suis demandé, bon, ba ça que non faut appeler service à RAM. Na tuni sikoyo batango ya RAM. Papa Fatshi tele so makambo oyo. Zo comprendre makambo bon c'est ebele na mboka oyo. Makambo C'est là banzala ba manque zo mata chaque fois. Ozala na bakanda kuna na ba est kuna bato bakufa pa pamba. Zo comprendre RAM soni nango kokataka bato ba 2 $ ba 3 $. Sikoyo ozongo na tête monga congolais mobi combien de personnes on ba sela Android. Mbongo ezokota eki wapi? Mbongo ezo ekota ekende wapi? Ti sikoyo to comprendre te. Bosala biso campagne na RAM wana, bo faire comprendre biso ngo RAM elingi kolakisa nini, utilité nango eza nini, intérêt na biso population mpona ba RAM na ba impôt tofuta ya téléphone eza nini. C'est ça. Voilà, tu sais que tout est mal, tu vraiment dans souka émission, message est déjà lancé. Votre mot de la fin, bah, dédicace na yo, to chité pour l'émission lelo. Moi, na fait na répéter sur ce, bo la solution à RAM. Toko ka sauter. Nga balenga 8 $ ya ofele 8 $ ko ke pam pam te 8 $ c'est belé. Vous comprenez? Crédit ça cher na kata Congo. Mais que ça cher, internet ça cher, mais on continue à koyiba population. Faut tout le monde RAM. Amiral Chamala, na Merci, pesi merci, na Merci pesi beaucoup. merci. En tout cas, excusez-moi pour na moi kanda likamara mais pesi kanda ponga mona Franchement, victime. déranger population. Victime RAM wana 8 $ ke kabe dans les Non, mon pour le besoin en ligne te Na ko sombela benchette ma pa na kaka téléphone mais na super résultat te. Yango fona silikana na raison na ngai. Nakomi na suka kaka nde tolobaka wana, napesi merci, merci na bato nyonso balandi biso, merci mingimingi na yo moko moto ya mbongo ya kitambo oyo nakomisaka mingi Dino Kabintu. Toujours. Les dollars bivores. La personnalité de bienfaisance Dino Kabintu Mwamba. Je manque les fonds, mais si j'ai les fonds, l'argent m'embête. Lege amuyetele pete pete yana ba très bien Gino Kabinto mwamba mwana kitambo ya solo mwana poto ya solo amwana mwana pampa mate fona pio ye fona mona epe Gino Kabinto amwana kate mwana poto ma mwana kaka Gino Kabinto Kabinto mwamba mutambongo ya solo ya kitambo na pesa un grand merci na ye moko grand prêtre même mama Esther Kalanga ana na kula na bandundu mama Esther Kalanga mama boto mama sociale babikala mingi te fondation Esther fondation Esther ezobanda donc mère déjà afungoli makambo apesi bapiste tokobanda makambo ya tokocreye makambo ya minene mpona mama Esther Kalanga. Si napesa 80 ans de vie bakisa mituka bakisa bandako e ngai ye bongo bilamba tokopesa nso banani mama Esther Kalanga. Napesi merci na Zozo Luanda Pati Luanda Pati Luanda. Napesi merci na Chatin Tiko motema maître de douze kumingo tantine Christine Kiyambo Timongala tantine Marina na ozela kaka ndenge tosololaki masolo na ndenge kati. Napesi merci na yo. Merci beaucoup Chamala. Na opesa un grand merci na mama Salangai Charline Afisa Ginette Chintu Binyanga Aminata Lipombo Betty Lipombo na bapoto wana. Napesi merci na Christelle Mituku motema ya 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 Yannick Efei papa Disquaret na ozelaka masolo. Merci na Guy Soloy Marie Kumochanga R mais mabanga ebele quoi mabanga ebele levé Alain Tung mon compte conteneur grand prêtre mère maman major na bango moko Simba va faire passage obligé au Boyo Longwe. Merci beaucoup. Merci. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Tout commence bien et finit bien. Là, c'était Christian Sikou. Anti-choc, je le respecte beaucoup. Il porte de la vérité. On a essayé de parler avec lui par rapport à quelques points d'actualité. Si vous avez aimé cette émission, on dit merci à notre équipe qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous qui sont derrière la caméra. Là, je vois encore Moïse le prof. Voici machine en montage. Merci aussi à tous mes soutiens de partout. Là, je vois Evar Sabdala qui me suit depuis ISA. Merci beaucoup pour tous tes soutiens. Merci aussi à vous, partenaires officiels de cette émission. On depuis Boston, on est vraiment ensemble. Merci aussi à vous, Odilo Mampouy, à mon vieux boutique, exemple, ceux qui me suivent depuis Belgique. Merci à vous, Kenny West, garçon de la ville. Là, je vous présence des Maravilla Azul. Joyeux anniversaire à vous, Maravilla. On est vraiment ensemble. Merci pour clore ma Belgique, Léa D. Merci pour Naba Wester. On est vraiment ensemble, ma Belgique 4. On se retrouve à la prochaine pour nous inviter. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoria Télévision pour vous voir toute votre mission. Il faut perso votre émission. Ban Africa biso na bino awa na Congo Victoria TV chaîne ya YouTube kitoko epai wapi bokozwa Amiral Chamala na émission na ye Info Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpona culture ya mboka social pe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka pe abundanaka awa nde epai balobelaka pe promotion ya baartiste ekosalema avec Amiral Chamala mobali ya kitoko ya propre otali bote ya mobali omeli mai okumisi nzambe mwena mama soki olingi base awa te Amiral Chamala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata pe mama lelo akosala lelango honneur ya mboka mobimba eyokani ti na mira ba voisin oui ba voisin Amiral Chamala bamela mai me na tonga.